Salut mes frères et sœurs, par l'amour de Dieu, par la grâce de Dieu, na elelo esu liboso ya bino kobakisa kaka un de plus nokola kotia kati na nga. Nini nalingi nalobela bino lelo mokwa lelo ndeko na nga, lelo naolobela liloba oyo ya Nzambe eza koloba ba oyo balingi kolanda Yesu Masiya. Ya solo tondimela ye. Ya solo tozali bana Nzambe. Ya solo tolobi Yesu azali na yamba Yesu Masiya. Me makomi na Nzambe eza koloba na biso ba oyo balingi kolanda Yesu Masiya. Banani oyo balingi kolanda Yesu Masiya? Ndeko na ngo koloba ah, mama Jose olingi oloba na biso Yesu nini wana? Ya solo kolanda Yesu Masiya, kondimela Yesu Masiya mpe koyamba ye eza na difference monene. Ba oyo bayamba Yesu Masiya baa na lolenge bayambela ye, lolenge tokoyamba bapaya. Me soki mopaya akei, obosani na yo ke mopaya ayaka epa na yo, etika no kaka histoire ya kobeta ke nayambaka mopaya epa na nga. Ba oyo bandimela ye eza na bo balobi ya solo nayebi Yesu Masiya, nayebi ke azalaka mwana na Nzambe, me nsima na yango etali ye te. Yeba Yesu Masiya eza mpe ndenge mosusu, me kolanda ye eza mpe lolenge mosusu. Ndeko na nga, mingi toyamba ye, mingi tondimela ye, mingi toyebi ye, me mingi tolandaka ye te. Tolandaka Yesu Masiya te, po ete soki tolandaka Yesu Masiya, tokotambola selo ba principe na ye, tokotambola selo volonte na ye, tokotambola selo ndenge azali kotalisa biso. Me mingi lelo ndeko na nga, soki nakozongaka liboso na bino, eza mpo ete Nzambe ana posa lolenge tondimela ye, lolenge toyamba ye, tolanda mpe ye, tolanda ye na makambo na ye, na misala na ye, na oyo atalisa biso ese lolenge na esengeli totambola na se na moi oyo. Me mingi ndeko na nga toza lolenge wana te. Mingi ndeko na nga tokotambwisa na lolenge wana te. Makomi na Nzambe eza koloba na biso nini? So toke na makomi na Nzambe, tota lolenge siko Nzambe aza kolobela biso lolenge ya kolanda ye. Ni soki toke na Matthieu 8, 18 eza koloba: Lorsque Jésus se fit entourer d'une foule nombreuse, il donna l'ordre à ses disciples de passer de l'autre côté du lac. Un des spécialistes de la loi s'approcha et lui dit: Maître, je te suivrai partout où tu iras. Jésus lui répondit: Les renards ont des tarnières et les oiseaux du ciel des nids, mais le Fils de l'homme n'a pas l'endroit où reposer sa tête. Seigneur, lui dit une autre qui était de ses disciples, permets-moi d'aller d'abord enterrer mon père. Mais Jésus lui répondit: Suis-moi et laissez à ceux qui sont morts le soin d'enterrer leurs morts. C'est la parole de Dieu. Ndeko na nga, ntango olingi kolanda Yesu Masiya, yango nalobi ezali na baoyo balandaka Yesu Masiya, eza mpe na baoyo bandimela ye, eza mpe na baoyo bayebi ye. Kasi lelo toza kotala lolenge nini sikoyo ya kolanda Yesu Masiya. Soki tozongi na Matthieu 18, balobi nini? Jésus fut entouré d'une foule nombreuse. Yesu azingamaki na bato ya lolenge na lolenge. Eza lolenge moko na biso lelo. Biso nyonso tolobaka tozali ya Nzambe, biso nyonso tondimela Yesu Masiya. Mutu nyonso ayebi ke nga naza na nga mondimi ya Yesu Masiya ya solo, kolongola baoyo baza bachrétien te. Me ba 100% oyo nyonso abengami chrétien alandaka, andimela Yesu Masiya. Na kondimela Yesu Masiya, ndeko na nga, eza mabe te. Ya solo, mutu nyonso akoki kondimela ye, aza mwana na Nzambe, akufaka na ekulusu, abongolaka mai, mai vino, abongolaka, akangolaka bato, abengana milimo mabe. Ondimela ye na makambo na ye, ya solo epekisami te. Eza mpe na bo bayamba ye lolenge ya Marte na Marie, mpe bayamba Yesu Masiya lolenge bayambela ye. Marthe ayambaki na lolenge na ye, Marie mpe ayambaki na lolenge na ye. Eza mpe lolenge yo, ndeko na nga, oyamba mpe Yesu Masiya na lolenge na yo. Lolenge yo oyambela Yesu Masiya, yo nde oyebi lolenge oyambela ye. Kasi lelo nga naza koloba baoyo balobi balandaka Yesu Masiya, oyo balobi ke nga bomoi na nga nakolanda Yesu Masiya. Ya solo tolandaka ye, to tondimela ye, to toyamba ye. Biso nyonso bachrétien tolobaka Yesu Masiya aza Nzambe. Yesu Masiya aza mwana na Nzambe. Yesu Masiya akufa na ekulusu. Yesu Masiya ye nde mobikisi na nga. Ya solo oyamba ye, ondimela ye. Kasi olandaka ye? Olandaka mpenza Yesu Masiya? Ntango olala, kolamuka, kobima, kozongaka na bomoi na yo, oyebaka mpe ake olandaka mpenza Yesu Masiya? Liloba na eza koloba ntango akoya, akokuta kondima. Kondima eza sikoyo maloba yo olobaki ke ngai nalandi Yesu Masiya. Ya solo olandi ye? Olandaka ye lolenge nini na bomoi na yo? To ondimela no ye? Eza nango mabe te, wana epesami nango presque moto nyonso. Ya solo oyamba ye? Ya solo toyambaka, eza kwa tokoyi nayambaka mpe bapaya, aye mpe akei na ye, mpe okomona mpe soki aye akei na ye, ta mosusu kaka mwa masolo ndambo tosololaki nde na retenir kati na nga, me ebele peut-être nabungi na nga. Me kolanda Yesu Masiya, ndeko na nga, yango nde clé ya motu ya bomoi na biso. Kolanda Yesu Masiya, yango nde clé ya motuya oyo, ndeko na nga, tozokoka te. Toyambi na biso ye, tondimeli na biso ye, me kolanda ye, tozokoka kolanda ye na makambo na ye, na maloba na ye, na baacte na ye? Tozolanda ye na bapromese oyo biso tobimisa ntango tondimela ye? Makomi na Nzambe elobi na biso nini? Il donna l'ordre à ses disciples de passer de l'autre côté. Alobi na badisiple tokatisa na ngambo mosusu. Ndeko na nga, likambo ya kokatisa yango tozokoka te. Likambo ya kokatisa, nalongwa na nga na ko nakóma na ka mosusu. Ndeko na biso, leki na nga Sandra Mbuya Yemba, ah, nazalaka lisusu kuna te, koluka nga kuna te, nakóma na nga na ka mosusu. Eske biso mpe tozokatisa nde Yesu Masi alobaki na bango ntango toyambaka ye? Alobi: "Mama Josiane, na solo oyambi nga, merci, ondimi nga, merci, kasi katisa sikoyo na ngai ngambo na ngambo mosusu." Eske nakatisaka to natikala nga na coin na nga? Me nabi: "Yesu, nayebi yo, nandimela yo, oza mwana na Nzambe, nazoyamba yo mpe soki toye esika naza, na koyamba yo, nakolambela nyonso lolingi." Me Yesu Masi apesi ordre tokatisa. Ndeko na nga, kokatisa nde ekomaka ngambo, kokatisa nde bitumba bomoi na biso, kokatisa nde baréclamation eyaka, kokatisa nde esika tokomprenaka lisusu te na ndima to na ndima te, nde esika tobimisaka baargument nyonso na kokatisa. Ndeko na nga, kokatisa, kolanda yango nde guerre toa nango ti lelo, yango bitumba etelemela biso. Akomi elobi nini? Un spécial de la loi s'approcha, lui dit: "Maître, je te suivrai partout où tu iras." Est-ce que tata oyo alandaka Yesu Masiya? Abako bakotaka, akotaka na kati. Masiya alobi nini? Jésus lui répondit: "Renard, ndeke baza kutu na esika ya kobatama, me mwana na moto aza nene esika ya kotia me mutu te." De ye bisika ponge bande kokuta ye, esika bande kolalela. Mpo na nini? Mpo na kopartage parole de Dieu. Ndeko na nga, tolandaka Yesu Masiya lolenge wana? Tolandaka ye mpenza ke tozolanda ye na lolenge wana? Mosusu aye mbangu. Tata alobi nini? Balobi spécialiste de la loi, ayebaki loi Moïse na maboko nde ndenge biso lelo ebele ndenge bamaîtrisa Bible, bayebi bonzambe, bayebi ndenge kotambola kati na bonzambe, ayebi ndenge akotosa oyo na oyo. Ya solo, na ntango abande kolanda Yesu Masiya, amonaki bonzambe kati na ye. Na basi yango alobaki: "Maître, nakolanda yo partout okokende." Mpo loi oyo ayebaki na makambo azomona kati na Yesu Masiya, alobaki: "Ya solo, oyo azali mpenza, aza mpenza mwana na Nzambe." Me Yesu Masiya alobi nini? "Aza na esika kotiaka motu te." Eske, ndeko na nga, lelo yo na nga, Yesu Masiya tozolanda? Eske tozondima bapasi? Mpo ta Yesu Masiya alobi aza na esika kotia motu te, ezolakisa ke azalaki na ye na makambo ya mokili interesaki ye te. Alukaki richesse ya mokili te, alukaki basentiment mokili te, alukaki intérêt ya mokili te, me posa ya Yesu Masiya ezalaki akomunike bonzambe kati na biso, atika bonzambe kati na biso, atika bilembo ya tata kati na biso. Yango ebande kopermettre te aluka ya mokili te. Alobi aza na esika kotia mutu te. Me lelo ndeko na nga, eske toza digne ya koloba Yesu toolanda ke tondimi mpenza nyonso tozanga, me todemere ka fidèle? Ou bien ezalaka nango kaka ezalaka nango kaka théorie tolobaka butu moi, nakolanda Yesu, nakolanda Yesu? Ya solo tolandaka ye, to ezalaka nango kaka baloyembo toyembaka mpo na plaisir, kaka mpo na kosala animation? Ye Nzambe alobi naza na esika kotia moto. Ndenge ozwa kolanda nga, yeba basouffrance, yeba baproblème, yeba bamikakatano, yeba minyoko nyonso ekokutana yango na nga. Est-ce okotikala fidèle? Okotikala fidèle na souffrance nyonso kokutana yango na nga? Nzambe alobaka maloba na biso moko moto ekokondanaka biso, maloba na biso moko moto eza kodétruire biso, maloba na biso moko nde eza kobungisa biso. Tata ye moko moto alobaki nakolanda yo partout okokende. Eske alandaka Yesu Masiya ti Yesu Masiya bakoti na barque, ti barque na bango wana ekóma ekozinda, se tokiti na se? Eske tata nazalaki na kati to badisciple baza koganga, tata nazalaki na kati ya barque wana? Ndoko, oyeba soki okatisaka na Yesu Masiya, soki na barque oyo ebande kozinda, ozalaka na kati mpe kondima na yo evandaki mpenza kino na suka. Me yo nde oyebi ntango olobaki Yesu, oyambi ye, oyebaki ye, oyambi ye, eske olandaka ye? Ya motuya, ndeko na nga, okoki koyoka baédification nyonso nayaka nango, me ya motuya kolanda oyo ezali bonzambe na ye, kolanda oyo ezali volonté na ye, kolanda oyo yo olakaka te: nga na kozala boye mpo na yo. Kasi minyoko, mikakatano, est-ce odemeurer toujours na maloba na yo, to un jour maloba na yo ekokondane bomoi no? Mpo naloba maloba na biso, parce que eloba na eza koloba akotraiter mutu na mutu selon kondima mpe misala na ye. Soki tokiti, tata nalobi naza kolanda yo partout okokende. Mosusu apusana, alobi: "Seigneur," lui dit une autre, "permets-moi d'aller d'abord enterrer mon père." Mosusu atala bi ah, asi alobi aza nde na place ya kotia motu te. Naa na ngai na bisika nalalaka te, naa na ndako to na kobomba bino, naa na bomengo na kokabela bino te, naa na richesse na kopesa bino te. De so boza kolanda nga mpo na intérêt, naza na biloko wana te. Ngai naye kotalisa bino bomoi ya seko, naye kopesa bino bomoi ya seko, naye kotalisa bino koma kogagner gloire ya Nzambe na bomoi na bino. Alobi naza nango te. Alobi atala bi eh, a tokozwa biso eloko te, tika nao nazonga, nakende koenterrer papa na nga, mpo na nsima koenterrer ye, peut-être nagagner barichesse ya papa, après nakolanda. Ndeko na nga, combien de fois toza bongo kati na Yesu? Combien de fois totambolaka lolenge wana? Yesu, nayebi yo, Yesu, nayamba yo, kasi zela nao nasala bamakambo na nga, après nakolanda yo. Zela nao nabongisa na makambo na bande kosala, nde nakoya église. Zela nao nasala bamakambo na ngai, nde nakondimela Nzambe. Boza koteya nga. Combien de fois, ndeko na nga, toza bongo? Combien de fois, ndeko na nga, bandimi ebele baza bongo na mangomba? Combien de fois, bandeko na nga, mingi toza kondimela Yesu lolenge wana? Ntango Yesu alobi aza na eloko akopesa yo te, aza kutu na esika akotia mutu te. Mama José, olingi olanda nga, ok, ozolanda nga mpo na libala, libala ya te, mpo na kobota, kobota ya te, mpo na bomengo, bomengo eza te, mpo na nini, eloko moko te, mpo na bundelo bitumba te. Mama, ozolanda nga mpo na nini? Yesu Masi atuni: na na nga na eloko na kopesa yo te. Moko alomoni ndenge alobi maja loko alobi ke aza nde na sika atiaka motu te. Ngai nalandaki mpo na baintérêt, en tout cas malamu kutu nazonga nano. Moko abimi. Nazonga nakokende kokunda papa. Mpo soki okundi moto nyonso azalaki nango, récupéré te. Combien de fois, ndeko na nga? Mais Yesu Masiya alobi ne nini? Laissez les morts prendre soin des morts. Tika yo lokola osi okatisi na nga na ngambo oyo, kotala lisusu nsima te, kozongela mbindo wana te, kozongela mabe te. Mpo eso babini laissez les morts enterrer. Ndeko na nga, abi le salaire de péché, c'est la mort. Alors soki Yesu Masi aza kobenge te, tika bakufi bakunda bakufi. Ezolakisaka kozonga lisusu na kati na biloko wana te, kozonga kowela esu biloko wana te, kokota esu na mondi wana te, kozonga nsima te. Makambo oyo otikaki, mabe ekoti na kati, kokota esu na mabe wana te, bima na kati. Osi opupola makolo, olobi ngai baboîte de nuit, Nzambe, nakokota lisusu te, mpo eza esika ya gloire na yo te. Eza déjà kufa. Nga mibali ya bato, Nzambe, ezali nda kosala mpasi na moninga mosusu, nga nakosala yango te. Eza déjà oti, eza kufa, ndeko na nga. Bana baninga, nakoki kosala bango su mabe te, mpo te soki nazosala bango mabe, naza koboma. Nakosala yango lisusu te. Koyiba biloko ya bato, nakoyiba lisusu te. Eza déjà kufa, olongwa na kati. Kotonga, kofinga, maloba mabe, makanisi mabe, bilakelo mabe, obima na kati nango, ndeko na nga. Bandako ya molili, obima na kati, ndeko na nga. Nini elingi kozongisa yo? Intérêt nini yo omoni kuna na kati na tanke? Yesu Masi alobi tokatisa, omoni esika tookoka te. Ah, kopi na ngai na mpe Yesu Masiya natika. Ah, Yesu mpenza, ah, nandimia na ngai Yesu Masiya, nayamba na ngai, mais ah, likambo wana mpe natika. Kasi soki natiki, makambo na nyonso ebebi. Ah, soki natiki na nga, kasi ah, bongo Yesu Masiya yango tolandaka kaka, ifo natika likambo wana. Combien de fois toza bongo, ndeko na nga? Combien de fois toyamba Yesu Masiya, mais tozokokatisa te, tozoregretter biloko totika? Mais lolenge Yesu Masiya alobi, lui, il sonde le cœur et le rein. Mpe makomi eza koloba na biso, akosalela motu na motu selon kondima na ye. Maloba na elobi: fais à l'Éternel tes délices, il te donnera ce que ton cœur désire. Alors ce que ton cœur désire, lui, il voit. Nakoki koloba na nga ke nayamba ye, nandimela ye na miso ato, nakoba nalandaka, mais ye ayebi mama Josiane aza kutu. Donc nzela nga na traça mpo ala azalaka kutu kuna te, ye ane na nzela ne mosusu. Mais na monoko na ngai, liloba na Nzambe ya solo, Nzambe aza fidèle, ya solo Nzambe aza juste, ya solo Nzambe. Naloba makomi na Nzambe, bilaka na Nzambe eza nango simple, mais biso mo nde toza kocompliquer. Nalobaka koyamba Yesu Masiya, kondimela ye, baforsaka biso te, ezalaka baconviction ya motu na motu. Soki mpo oli kolanda ye, oli kokatisa na ye, katisa, ndeko na nga. Ya na litomba, eza na lifuti, ndeko na nga. Kozela lifuti oyo yo ozokanisa te, kanisa ye akofuta yo selon volonté na ye mpe selon bonzambe na ye. Ntango ye afutaka, ndeko na nga, ata mokili elobi, ata mokili ebundisi, ata mokili ememi molili ya lolenge nini, oyo ayesi eklataka kaka, parce que otikaki nyonso. Oboyaki okende koenterrer papa na yo, oboyaki no kozonga nsima, oboyaki no makambo nyonso. Olobi ataki aza na esika kotia mutu te, ata kopesa na ngai eloko moko te, ata kobongola eloko moko te na bomoi na nga, mais nga na kolanda ye kaka. Landa ye, ata oyamba ye, ata ondimela ye, mais yeba kotraverser na Yesu Masiya. Soki otraverser na ndeko na nga, soki otraverser na tata oyo, soki otraverser na ye, ata mbonge ye na bwato oyo okokota, ata mopepe ye, ata mikakata na ndenge nini, tia simba kaka kondima yo, simbaka liboso nde esika akitaka asalaka. Kotala bambongo oyo entouré yo te, kotala bavagues nyonso eza koya te, tombola miso na epa na ye. Nzambe wana atikaka te. Soki nakoyaka liboso na bino, nayebi grandeur ya tata oyo. Atikaka te soki yo ndimi kolanda ye. Soki yo ndimi kolanda ye, o renoncer na nyoso, olobi ya solo nalandi yo. Ako defendre cause na yo na oyo moko oyebaka te. Ako defendre cause na yo na oyo moko ososolaka te. Ako defendre cause na yo na okuta oyebaka te ke problème oyo eza problème na bomoi na nga. Yo komona yango nyonso ya normal, mais ye azomona ke mwana yango oza na kufa. Ako defendre cause na yo. Na ntango ozolanda ye, kokweyisa foi na yo te, kobungisa kondima na yo te, kobungisa yango te ndeko na nga. Meme mbonge ya ndenge nini, meme mopepe ya ndenge nini, demeure toujours na fidèle na bonzambe. Akozala ntango nyonso na yo po ete aza Nzambe. Orenonce, ondimi kolanda ye sans intérêt, sans profit, aza fidèle. Me kasi soki oyaka epai na ye mpo asalelo selo posa motema na yo, asalelo selo ndenge yo olingi, otelekomande Nzambe, okomande ye, ndeko na ngai nakoyebi soki Nzambe wana atravaka lolenge wana te. Tika ete Nzambe na lola apambola bino, mokeli na likolo na se, oyo apesaka biso pema pe bomoi, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, notre Rédempteur vivant, oyo alokota biso, asukola biso, oyo apesa biso bomoi lobiko, oyo abundelaka biso bitumba butu moi, oyo atalisaka biso comment demeurer dans sa présence, oyo atalisa biso nzela pe bomoi, aenseigne biso comment kodemeurer na volonté na ye. Tala likambo ya moto mosusu te, oloba Nzambe atiki yo, atiki yo te. Asalelaka moto na moto selon misala na ye. Tika ete Nzambe na lola apambola bino, moke na likolo na se, mopesi ntina, mopesi bomoi, mopesi lobiko, oyo alobi, oyo ayi kolanda nga, arenonce na nyonso mpe alanda ye, amema mpe ekulusu. Ndeko na nga, ekulusu ya Yesu eza ba mikumba totambolaka na yango mpe toyeba kokitisa yango te, mais ye nde akodecharge biso mpo ete tozwa bomoi na solo. Que Dieu vous bénisse, on est toujours ensemble. Merci beaucoup.